Mounalé Onjolé Alelo, présenté par Rebecca Bilendo Pukuta la Servadi. Chaque jour, tomeme la cabino masolo et belé, na masolo na biso to la cabino. Et là, mon papa a dit solo tozo mema na mokolo Alelo, bongo et bengami na tracasserie. Na ba différentes communes ya ville province ya Kinshasa. To moni bongo bande ko belé bazo lela na minute parce que basoda ba koti lo kwa ba mbinzo, bazo panza, bazo yiba, bazo bebisa. Et puis bazo détruire ba famille ebelé. Alors biso na quand y aller onjolé au tolobi to mesana mingi ko présenter bino ba émission na biso na victoire na kasavubu na limité et tout, mais cette fois-ci tolobi photo kende pe un peu plus loin to yeba pe mode de vie ya bande ko mususu net awa to za na commune ya Kimbontseke na mingi quartier moko ba benga Mangele route Mokali voilà deux ans entre avenir ba bengi Mangele voilà. Et c'est quand tu lingi vraiment tozwana no bande ko o bateka ke siko baye bisabiso banda basoda babandi ko bengana bango bazo vivre ndenge nini et puis eloko nini basoda bazo sala bango o ezo déranger ba vie na bango parce que to yambaki pe ba appel c'est vrai que to yambaki ba appel ya bato ebele ba lobby Chantini Ngobila azali nouveau gouverneur ya ville ya Kinshasa asali na eloko te po na nini abandi ko détruire ba famille ya bato oyo babikelaka na pain du jour na to du jour na ba wenze boye. Alors ezesika pitoena ko luka bandeko ya quartier oyo to ko banda déjà na mutu moko ko se présenter to ko zwandeko awa ko pusana voilà yepé to ko zana point de vue na ye papa bonjour. Bonjour. On repère ça dans Bandeko Lando Mbote. La peste Baron Mbote. Voilà. Toza Wapi précisément. J'ai tâtonné quand je parlais. Bon, Toza vraiment na commune qui Kimbontseke. Route Mokali précisément na Veni Mangele. Ok. Likambo et Memi Bisson ici quand ils allaient tracasserie à Basoda actuellement. Le nouveau gouverneur de la ville de Kinshasa a pesi mitindo Basoda ba panza batu bateka na balabala te. Idée yango pona yo eza malamu to eza mabe. Eza mabe. Eza mabe ndenge nini expliquer biso. Omoni idée ya Chantini Ngobila mabe na niveau nini? Bon. Premièrement, avant longola batu bateka na nzela te faut pesa bango na misala. Misala ezate. Ba maman bazo débrouiller na banzela, bazo teka bilamba, bazo teka ba fufu, ba biloko mususu, bazo teka se belé. Mais ce que y a zo tina mitindo ba longola bango na nzela. Mais apesi bango misala te. Tamba va na ndako. Bana ba otanga ndenge nini? Bana ba vivre ndenge nini? Est-ce que ezana yé mutako ko pesa ba maman ba papa ba tekaka na balabala misala to ko créer marché pour na ba maman va se retrouver bien que baboyi bango ba tekaka na balabala. Bon, il faut créer marché. À créer marché, tout le monde marché moi quelque part. Avant mouton ko ta na marché, il faut fouta mbongo va zo mensa. Parce que or que peut-être mbongo ba tché na fond na yé eza vraiment et correspondre te. Mbongo ba tché za likolo, fond na eza na se. Comment qu'on fout à 45 000 francs la mensa, peut-être à la fois à 25 000. Maman zote kandunda à la fois à 20 000, bah on 25 000 francs la mensa. Est-ce qu'on fout à monde? Voilà, natango yosikoyo tomoni déjà ba ko benga na bato et créer moi ba destruction et belé na ba bien ya ba maman ya ba wenze moi ba capital pe kiti. Yo ko lo baning pona yango. Bon, je suis pas d'accord. Naza d'accord na ngote parce que ceux qui faut à ma maman ils ont quitté. En plus bana ba souffrir, en plus famille ils ont comment donc ils ont vraiment bien été. Et puis ba soda ba zo tinda. Ils ont ba soda mo ba za ba miyibi. Donc bazo yiba mais comment ko expliquer biso bazo yiba to bon. Donc bazo tinda bango premièrement bazo sa musala na honnêteté te. Bakoya bazui mabaya batu bakenango en plus ça pesa bango mbongo à la prochaine fois bazongi ici. Donc soki maman zote ka fufu baye ba sopi ba sa ba biloko mo bezanga tinda. Donc ko pesa biso moi honneur te. Talaka musu ngai na yaka na mbonga fufu. Siko. Batangi zarabana pe na mbonga. Na mbonga fufu. Siko so ba sopi. Est-ce que lobby na ngona zalande? Na minute oyo déjà ba bebisi ba biloko ya bandeko ebele. Alors tala le gouverneur mais quand on ebisa un message tant que moi na Kimbontseke parce que hier peut-être à Rosuka na ma campagne to na ba commune ya bien. Ah peut-être comme raté mazotinda ba ba ko détruire ba vie ya batu koto yo ko lo bani. Bon, na isa papa Chantini Ngobila. Na isa boy. Na za moi na Kimbontseke. Na botami na Kimbontseke. Na c'est que non place ya zo vanda na milieu pour vivre, ils sont différents.
c'est différent parce que batimiso baza awa to vivre na ba fufu na ba cabine na ba biloko mo to sa na nzela et tant que azoya et que atie ba emploi te atie ba wenzete azotinda ba soda ba sala ba tracasserie ba panza biloko bato biloko ba maman ce que to vivre ndeni atala asa eso ba marché au sein que ba maman ba débriller à l'aise que a panza nanu avant panza face à marché atini ba maman na marché so ba boyinde wana nde a repanza. Mais babi pe na ba marché ngo batonda déjà l'espace est sauté. So que le marché faire bon muto azate. Ba mais c'est cher. Ba mais c'est cher so que sur place muto azate. Pourquoi? Parce que maman dans la fois 25 000. Ba c'est seulement mais ça la 45 000. Est-ce que abimi ça 45 000 là seulement mais c'est pourtant ça na fond à 20 000. Et simbate. Marché est cher. Ya ba maman bazote kana banzila. Wenza febo so komi ozu image wana omona que non ba mais c'est vide. Bato bazati parce que ça cher. OK, merci beaucoup maman abiso kuna ko ya pe koloba et roza malamu mingi. Lobate pona nini? Maman na lobate pona na kanda. Na sana kanda makasi. Hein? 100 jours ba lobaki yango yo 100 jours. Na paso biso to vivre nango. Ba salaire na no balaka ki bato si ba futi bango. Hein? Ba futi bato tetela ba mama to sala boy. To so kemba. Soki to teki te to kolia te. Teki di sumbidi. Nde yango to so vivre nango na bana. To tangisi bino pe ba classe. Batika konyoko la biso ba mama to lembi. Ba futa mibali la biso ba salaire ba mama ba songa na bandako. To pema. To na posa to ko souffra na moi te. Atoza mafuta moyo bongeza te. Pona nini mikolo nyoso na moi. Ba futa ba salaire ba mama ba songa na bandako. To tika ba nzela la bango polele. Tolembi. Sikoyo banda processus e bandi ozaki victime to moni papa maman na za victime na kati ballon na nga na teka kana nzela même jour ba bengani to benda ka pembongo même jour ndenge na za bo biloko wana ezoteka mateti sikoyo yango wana na mesa banda na kata ata $30 na maboko na nango te ballon ezaki a combien na somba ki ballon na nga maman ya $110 mais na teki ata $30 te ozomona fille tozo vivre ya boya souffrance bango baza bien baza bien baza na ba provision biso toza na provision te teki di sumbidi nde fi tozo vivre na bana soko teki te okolia te batika biso bafuta ba papa ba salaire bafuta bango ba salaire po biso to fana na bandako siko bakosala exactement nini po kongola za la l'aise na mboka na ye mama eloko ya liboso bafuta ba papa ba salaire ata kuluna ekosila mwana tanga zolia bia kobima na balabala te oyoki ata kuluna ekosila ata biso ba mama tokozonga na bandako totiaka ba verni tobetaka pe ba phase esi na lobi yango wana mama mais quand même conseil na gouverneur conseil na kopesa papa Chantini biso toza ba mama ya Kimbanseke boluka misala pona mibali na biso bofuta bango ba salaire bien tozonga na bandako bokotika bafeni na bino opolele eloko toza kokauka na moi po emploi eza te kolia ya bana pasi yango toza kokauka na nzela otangisaka bana combien mama naza mwasi ya policier natangisaka bana 7 ndenge moninga yawo babi bapolicier wana bango ndeka nde bazobenga bango bazobengana sur ordre ya bakonzi sur ordre bazoyiba te bazobengana sur ordre ya bakonzi nde batindi bango naza mwasi ya policier mais batika eloko bazosala siko mwaki songi mpe ezaka epa na biso bayebisa biso basoda banofuta bango plus de 400 000 tomoni yango te 20 000 oyo bafuti biso 20 000 wana kabila bakiselaka biso akata 20 000 wana nde yango bazongiseli biso tomoni yango te tomona yango te ti siko tomona te tozomona yango te mais wana il faut s'adresser directement à la chef de l'état tokoloba nini papa Félix oza mwana mboka oyo oyebi pri ya lipa ya mboka oyo tande tozokemba na bana papa tozolia tozotonda te papa sala-moi quelque chose pour la biso to se retrouver wana pena bokonzi na tokobetela ngo maboko po papa alobaki le peuple d'abord na lobi mama journaliste OK merci beaucoup namoni bandeko ebele wana kozwa pe papa na simawa papa bonjour yo koloba nini par rapport ya batracasserie na balabala kobenga na batu mpona koteka na balabala bon namoni yango nde eza mabe ndenge babengana bato siko mwasi mpe mikolo azoteka te mpo kobengana eleki toloba nini mboka yango nde eza nde boye kolia na ndako eza eza mpasi so mwasi ateki te
biso mibali misala eza te. Sikoyo décision gouverneur ya zui. Ako ko sala ndenge ni parce que une fois pesi passe pas ba policier des ordres ko tisu makasi. Ba policier ngo ekomi kutu ba bengana na mbongo lisusu so otiebwe ba blongo lio na mbongo ba kangi lisusu do to finalement to mona ngo to comprendre ngota ces ndenge nini ba policier ngo pe ba bengana na mbongo so ba bengani ofu ba kangoka biloko ba kangi biloko so ke na biro kuna ekomi bimisa mbongo moi sinanga sundola kutu biloko kuna asundola bango biloko asundola bango ba tomate nyuso evanda kuna pola kutu sundola to bandi sur la forme chose nzala mikolo kutu danger yo viva ande ni sala nini ozana bana combien bonga za bana 5 mais musale zate na komaka depuis mibale kutu ba tanga te misato akutu ba tanga mawanzambe to pesaka mbongo ndam ba Bon, quand même, par jour, combien? Par jour, moi 4000 au Sanangoni. Bilo pe mathématique. Bon, Moussala tega porteur à Toloba. Ok, merci beaucoup papa. Naye kozwa maman awa. Bonjour maman. Bonjour maman. Voilà, oza moko ya bateki na balabala. Naza moko bateki ngapi na teka mafuta mbila yango ndi na obobola ka bana. Voilà, betela biso no lisolo banda bandi ko kanga batu yo zaki pe victime. Banda bandi ko panza batu. Banda bandi ko panza batu ngapi na zaki victime ba panza ki ngapi na zaki prida to bazo yande na kimisaki ba sela nga ya mafuta. Mais lelo les na faina na ndako na teki na ngati pona kupanza o kaka. Siko ndo vaina ndako teki te boye bana ba oliende. Ah bana ba liani na defi bon ba losi na olambela bango. Ndako teka boye papa na banzela boye pour passer leki. Ceux qui to teki te bana ba ofifa te tala ka kisasa ngumi bana ba za na salaire. Bana ba za ko de biso de ba mama to tebo papa poa ya ko teka moi ko futa ndako moi ko futa ya bana mine afa. So to teki te ma ba tiki loko yo benga na ba prince. So ba bito lo ngapembe la prince problème ezate mais na moi distance we ba tika biso teka. Mais on a meeting de aussi pas nouveau gouverneur en fait. Congolais bandé ko s'attendre peut-être à bongisana nous Kinshasa pour saliter les Kimingi mais le roi ya bandé na ko bengala batu. Alors bibi na peut faire partie na ko tia saliter na Kinshasa. Ah. Mama. Pour la wana na ebile na ko. Mais pour la biso zaka ka abati ka biso na toteka to bandé to ko suka tabana. Voilà par jour so teki bien on gagne à combien? Par jour, ça a été bien, la côté 15 000 francs, soit dans 18 000 francs, 20 000 francs. Au salaire, la capitale, moi bénéfice, ceux qui ont été 18 000 francs, d'accord, le mois 5 000 francs, la salle 8. Elles sont moins 1000 francs, les autres qui ont chaque jour 1000 francs, 1000 francs, 1000 francs, 1000 francs, ensuite, au lieu moi 60 000, moi 50 000, les sous-bios, c'est la moins francs. Donc, ça la carte. Ceux qui ont été 18 000 francs, d'accord, il y a 5 000 francs, la bombe 13 000 francs. Ah, le nouveau président, Missunaye peut-être Ezali, mais Ezali peut-être na bande comme ça, sinon pas na Kimbantek et peut besoin Missu ya président Félix est à la paix passe à Koto. Et Luka ba solution, yo ko ebisa eni. Na ko ba pour la président Félix, aya pe ko sunga biso Koto na Kimbantek et passe les qui tozo te kamera. Papa na bino Koto eza un peu basé sur quoi? Passe na biso. Tokolo ku banzela te ponzela si de bonga nango ba mai pe ko to koma biso bien kamotali kaka mbongo a tozo teka ozo se retrouver te mibali misale ezate donc passe likola passe ba ndako to ko futa te ba la classe kutu mawa des fois année au batanga année prochaine batanga année au batanga année au batanga te kuta année au batanga ba sili la mikaka tano donc mine avoir 20 000 fois pas pour futa ngo passe donc atala biso be koto yo asunga mibali na biso la misala mbele so za mu batangi mi misala ezate. Voilà, les cambomosus ezali ba soda ba pesa bango copte. Izivika ba bisa policier kenye na balabala banda ko bengala bato bo teka ekomi cop na ye akomo kanga ko yiba na ko bomba. Aye abengani so pa mo to pesa yo ko pesa 500 zui. Mususu yo pesa de mususu pe mo pa panzo biloko sali perte. Siko oko pesa oko ebisa Jantiningo bila nini. Na décision o ya zui na ville province ya Kinshasa. À cause de la bino pe bandeko boteka la solution nini proposer la peine kimia ye pasa musani na kimia. Ola nga solution daka boye. Soki ngale singa za we so mbaye nga ozo ata moi 200 ou moi 300 $ par mois oteka nga lisute. Na ofana nga ndako. Ko futela combien? Ndako na futela ka $50. Bana Minerval bana batanga bazako. Bana bazaba ka misato. Ba otanga bazami bali pona ngai. Tu afutu mbaye nga ata $300 ekoki nango. Ekoki nango do yo rovano na ndako. Na ofana ngai.
poto onyoka mabaka mpona kosunga bapapa mpona koso mobali na nga sui mwa 300 boye poto tolobaka 300 mpona bapasoswana yango te mais soki azozwa ne 300 na kotekala nga te na ofala na nga na ndaku na obokola bala mpo 300 mpa nange ekoki nango. Ok, merci beaucoup. Maman Lobi, il y a 300 à Roswana. Poussana Wandeko Mwasi. Bonjour. Bonjour ma chérie. Bandeko Bazolanda yo opesi bango pembote. Bonjour tout le monde. Voilà, merci beaucoup. Likamboza wa ya tracasserie ya balabala. Yoza victime, otekaka tondengeni mekampe ko bete solution. Oui, naza victime parce que na commerçante, n'était qu'à acheter kana Pascal. Je te jure que ma chérie te doit souffrir. Bato bazate bapanzi biso don banda lendi chilo to tekate. To fandika boye na bandako. To fandika boye to zo tekate bana ba souffrir ba no kama to yani. To bika so teki yo po kachata ma 3000 bana basani ba lié. Soko to zo tekate to ko balia to lesa libota ndenge ni. To lesa bana ndenge ni pe to ko vivre ndenge ni. Na Congo ba para ba do sala lokwa ba sala te. Soit qui ne fait que ngalelo donc belle en 5 mois ba foutete mais na foutela ndako atala un hôtel Venise par curiosité azaka simple ka travailler ka Congo voilà Congo misala original les alaté ba débrouiller ka so de bête parents ko vivre te na libota ndeko muka ebisinga yawa maman auti ko ya biyeso ba futa mbali ka $300 et permettre avant ndako akipe bana yo pona yo est-ce que monta wana Pona moto penza dans la famille et cause suffisant pas nous suffisante hier président na biso le bail que no policier surtout ba on foute $400 oyoki wana pona ngasoki pona policier ça va mais non pona biso ba misusu pona moto biso na grade bien na commune par exemple na société mais ana donc ba foute $100 et monsieur pe 5 mois 6 mois ba foute été tu t'imagines yebisanga oboko la bana ndenge nini okotangisa bana ndenge ko nourrir bana ndenge on a ba policier $300 c'est mieux pour hier maka le bana biso que na ba policier $400 mais tu lelo ata policier moto ba foute $400 même sans wazate ba bien comme 120 000 francs ouais ça la valeur il y a $70 si je me trompe pas je n'ai habité na moi ça policier te monnaie bango pesate mais ndenge na yebeli c'est faux ata moto montage yango c'est pas ça zalaki jamais ba policier ba ko benga na biso na balabala oyoki ma chérie voilà tala Gentini Ngobila oaza nouveau gouverneur a outil ko remplacer André Kimbuta. C'est vrai que Nathan ou André Kimbuta ba désordre na ba négligence ba biloko ya sanité zaki moi mingi na mboka. Siko Gentini Ngobila ena vision ya sika mais vision ngo abandi ko bengana ni batna ba balabala et puis pour finalité ezala nini yoko ebisa nini tant que une femme de bruyère ou de bruyère pour honorer pe famille na yo. Non, pour na ngai ya bosana ba salaire ba parents. Il faut bon ça ba salaire ba parents avant ba no bengana biso na ba balabala. Pour ça bon si salaire ba parents to côté kana ba balabala te. So pas tonga biso ba wenza bien na kimanzeke to côté kana balabala te. To ça ba il est traité après tout malgré tout ça na kimanzeke to ça bien compréhension. Hein? Il faut d'abord ba parents ba futa makitoko. Et puis biso moko to ça d'abord na ba wenza bien to côté kana balabala te. Par jour so teki obima la combien? En tout cas je nzamba ta loboko talaka Pascal wenza munene. Na cause ma bénéfice na nga 10 000. Na laisse bana nga na hotel kelemba na ta carte na nga. Souvent na yebisa nga bandala ndi chilo na tekiti. Na oboko na bana ndeni. Bana ba vivre ndeni. Doma loso na loso pembe pesa kata mafuta mbili. Mais so na teka bana nga ba ya soso kitoko. Hein? Ta deux jours manu kande biminga. Bakuleni e comment kande biminga ipo bandala ndi chilo na tekiti. Voilà, quel est le message pour le président de la République? Alors papa qui se dit papa ne dit le bec non c'est le peuple d'abord. Avant de faire tous les peuples d'abord. Donc il faut peuple ça l'a bien payé et ça l'a bien construit, vendre tout ça la libre. Tant que faut soit bien té, tant que ba para baza sala té. Kulune ko sala kaka, ko teka kana banzela ko tezama tembela bana. Mais so faut ba para na biso bien, mais bana biso baza de misala bien le bina wana nga. Mais so ta $500 bana nga par mois. Ma chérie, je te jure que na oteka na baba la té. Kuluna pas ko sana libota té. Ok, merci beaucoup. Na cause un peu point de vue à papa. Voilà, bonjour papa. Bonjour maman. Eza bongo likambo ya tracasserie, lolenge ba ndeko na biso ba policier, na mitindo euti pa gouverneur, ba komi ko bengana ba maman na bateki ebele na ba balabala yo kolo banini décision eza ya malamu to ya mabe. Décision eza mabe makasi. Eza mabe makasi, eza pe motema mabe. Expliquez biso eza mabe, eza pe motema mabe sur quel point? Oui, puisque pays est en misère. Pays est en pauvreté, mais en misère. Misal les athées, batu bazo vivre difficilement. Bango no sundenge basana bambongo, basana ba compte na ba poto.
mais pauvre peuple oyo azo voter bango azo tia bango na ba place azo kwa croupir na kati ya misère. Mais ko panza batu ce n'est pas une solution. Misala ezate bazo vivre kaka na mwa koteka ndamu wana. Bazo futa ndaku na ndamu wana koteka. Bameka kotala statistique na bango. Statistique na bango. Combien basalaka, combien baza ba chômeur? Hein? Mais batu bazo souffrir sérieusement. C'est une mauvaise décision. Muto apese on soki eza ye gouverneur obatie ya sika, c'est normal à outi intérieur ya bi souffrance à Kinshasa te. Je suis allé à Kinshasa, alianga ba souffrance à Kinshasa. Jamais à quoi ko benga na batu bazo vivre na moyen. Ce que je peux vous répondre maman, batika batu bateka na balabala puisque ba compagnie ezate misala ezate. Ba parents bazo souffrir na kati ya pauvreté. Bango bazana ba mbongo ndenge bazana bango nyonso bazana ba mbongo. Mais peuple azo souffrir. Bana bazo tanga te bazo benga na bana. Pona manka mbongo. Voilà, étant que papa parent okoyebisa bakonzi ya mboka nini parce que tango bazozwa décision na ba milieu oyo bayebi que congolais azo souffrir normalement il fallait ba memara une solution avant bakota bakoma ko s'appuyer na ba décision na ba. Voilà, na koyebisa bakonzi boye. Oleba boma milinga. Fallait ba boma na moto. Puisque moto ezobimisa milinga. Qu'est-ce que je veux dire par là? Oleba banda ko benga na batu ba bunda nanu pour la pauvreté. Ou eza intense na kati ya peuple. Peuple azo vivre te, azo kwa croupir na kati ya misère. Batika peuple na misère na ye, so azo teka na nzela, ateka na nzela. Soki batie ba compagnie, ce n'est qu'après ba ko benga na bango. Conseil na opesa bango ne yango. Voilà, mokonzi ya mboka pe na ebite soki déjà azwi lisu na ye. Braquer yango et pas bande kwa Kimbanse que mingi na projet na ezalaki ya 100 jours yoko ebisa nini po Congo eza munene Kinshasa eza munene tango azo raisonner peuple evandi na victoire peuple evandi na peut-être na Gombe to evandi na ba commune mususu a penser pe na bana Kimbanse ki akoko sala nini ba difficulté na bino a eza basé sur quoi en fait. Merci beaucoup maman. Je pense na moment d'élection mingi baki makana Kimbanse. Kimbanse ke babenga ngo Chine. Place batu bazé belé. Oko remarquer que bango nyonso candidature ba pesa na Kimbanse. Mais ceux qui bazu pouvoir bakimi Kimbanse. Kimbanse ke ben intellectuel basali batu bazali na même pied d'égalité que bato bazana ba Gombe un peu partout. Ndenge bango bazali ndenge biso nyonso tozali. Ndenge babotama ndenge biso to botama. Fallait bazala na souci ya Kimbanse ke bameka kocha moi organisation na vie ya bato Kimbanse ke na ndenga koteka na ndenga misala na ndenge ya bana classe. Mais c'est comme si esa commune moko esa reculé bango batala ba commune mususu mais Kimbanse ke te. Chef de l'État ameka kotala souffrance ya bana Kimbanse. OK, merci beaucoup chef de l'État ba ndeko ya Kimbanse ke balobi tango pe bozo bengala batu bota la souffrance ya coin oyo nini boko ko sala afin que peuple wana a garder fidélité na ye le lenge boko luka mapona miawa na 2000 oyo ko ya soki pe 23 soki pe 24 soki pe combien ba pesa bino na sa confiance merci papa. OK, merci. Voilà na ko za mama wana moni na bassin na mutu bonjour au côté la caméra bonjour maman no kokote déjà passé ba bon c'est tout ko benga biso na wenjo ko c'est comme ça ba safande ti bona futi 300 to lembi tala combien c'est estimé na mboko ba bongisa mboke bonga ba bongisa na matembele ya combien par jour ndeti bona ina biloko malonga te 9 millions ezongi biloko 9 millions ezongi na te kité ya 9 millions utaka wapi pona singa mama matembele de kwa pe kotambola makasi na uti musika bana ntanga kuna na otambola tamboka kimbateke mobima na zo eloko te yango ezongi. Mais chaque jour au sala ngo ka botambola chaque jour na tambola ka boye kaka boye ndo mo ndaka makolo pasité makolo pasi ezanga ya ngam na tambola voilà neti boye bana badika ndenge nini bana badika ndenge nini otala ka bana bafaka na ngolo nzambe na teki ya mukie na bana basali ka balie. OK, merci beaucoup na zipende on a vu ça moto awa papa bonjour excusez bande ko boko sunanga pona zande kwa wa voilà musala
oyo umena ngo na monte moto asika sika ya yo moko ya batoto ya biso moko ya bino moko. OK, mais quand on kobeta lisolo awa par rapport ya ba difficulté oyo ba jeune ba kutana nango na coin oyo na commune oyo okolo ba nini vraiment na elo lo ba te ba jeune en retour donc par rapport à jeune en retour donc le ngende ça trop pour le ngende ça par quoi misale zate batira nzela ka bo benga biso na nzela to ça bien te. OK, na parce que le roulage va tondi ba soda tondi to ça bien te. Ba lobby tracasserie suki kaka ya bandeko ba te kate bi. Tu n'as pas que dérangeation va casse ba soda commandant wa shida ba ko pina bango. Ba ko moto. Parce que na $50 so mbongo ya te ba ke nango. Asala bongo. Sikolo ko lo bezate gouvernement ta biso makambo. Po to mo la président ko ba ya malonga elo ko asala pe to mo nango te. To ni na biso fa to ni yete. To boye. Mtalamuka. OK, merci beaucoup. Voilà. Naeza Ndekwawa, bonjour. Bonjour, monsieur le journaliste. Voilà, yo ko pesa biso point de vue na yo étant que congolais par rapport ya ndenge mo tracasserie eza mikolo yo ko lo banini. Pour nga point de vue na ke mboka eza biete par rapport à quoi? Bakonzi ya likolo o to voter basala eloko te na kati mboka na biso Congo. Ya liboso gouvernement sika bien sûr basala ngo nante. Tala na banda bima président gouvernement ezo sala mate. Ya liboso gouvernement auto votaka na 2018 j'espère. André Kimbuta ateki okolo ateki mboka asala te eloko mote na kati ya Congo. Mboka na biso bapaya bato ba bénéficier na kati ya mbongo na biso to lia mbongo bapaya to salela mbongo bapaya. Mbongo na biso mo na kati ya Congo eza na valeur te. Bana bazotanga te mbongo ezotanga te biso to ba jeune garçon misala pe ezate tozo souffrir ba jeune belé so ba sima machette bazo kisamba bato ba beta bato boyeboy eza souffrance na kati ya mboka na biso Congo. Mboka na biso misala ezate biloko la biso bana mikebo to souffrir to ba jeune garçon misala ezate tozo souffrir na kati ya Congo. Biso to fotaki président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pa bongisa Congo. Mais nga précisément pour na part nga naza mutalamuka nga nafutaki Martin Fayulu mokonzi na mboka ezande bila changwa wande la muka la muka changu eza sin trop populaire na kati ya Kinshasa province ville province ya Kinshasa tofutaki Martin Fayulu Félix Antoine Tshisekedi ayeko bete ebala ayeko négocier na ndeko Kabila président wa leki ya le passé ayeko négocier ayeko zwa bokonzi ya lamuka ya Martin Fayulu yangona ndeko Martin Fayulu pe alobike na kotika te nazoluka vérité de jirme état de droit na eti ako récupérer ako so bokonzi na ye po Félix azosala na bokonzi na ye te Félix ba ocha na place ya Meshi Kabila ona salaki nango kangwa. OK, merci beaucoup na yo. Voilà, tozo tambola tozo nuka un peu bandeko mosusu awa botikela nganzela papa bonjour. Olingo kimanga pardon limbisa na kanyo mbote Katana. Voilà, bonjour papa. Bonjour. Namoni yo awa na tenir musala, osaka musala nini? Na magiriste. OK, tracasserie ezoleka mikolo na balabala bazo bengana bato. Yo pona yo okolo banini pona yo. Ngakutu pona makambo kena na. Bon namona ntipe ona na pe makambo suki po balobi. Neti mutu lokola nga na yo kande souci. Souci ya nini? Okufeli to nini? Eza kokufela te. Ngai na tiaki voix na ngai pona ba. Pusa mo liboso tiki ya bande konziana na sima. Pona Martin Fayulu. Sikoyo ekuma sikoyo ke Félix Tshisekedi akomi président. Mais nga sepelaki po azali mwana mboka mais sikoyo eloko monga na fait comprendre te 100 jours nkaboy. Mais tout le monde est là, tu passes et bakisema dollar et mati, biloko et mati. Et l'autre côté, c'est l'autre côté. Ma maman a basoda ba komi kaka ko déranger ba maman ba 100 francs na nzela. So rappelle cité akangi maman vert. Bosiko paiement ba mère bango na ndeke ba sala ke biso poto zala. Ba papa pe ba sala raté. Siko papa basala raté yango biso ke to biso ba mère on ba teki biso to zelo roni na katanda yango na sukiana. C'est bon, merci beaucoup. Tozo koma na suka ya bolongwa pardon bolongwa botika na mesa mama na clôturer na mama awa ata mukie kaka ande bazo bengana na ezo na mama awa pesa nga point de vue na yo simba mama na yo to moni na kwa wana
na masangu ezoleka ndenge nini bozoteka ndenge nini kaka seri yango bozokoma ndenge nini so babengani bino. En tout cas mama nazana ya koloba mingi te soki omoni nga na tie sani oyo po deja bayaki soki baye tokimi soki bakei tozongi koteka pasi makasi papa mama na ngai. Sikoyo ntango décision ezwami boye ya kobengana ya kosala bino bamama boye chaque jour awa yango nde bozwaka mpe bobikisi bana balie minerval ya kosunga bana sikoyo décision boye yo koloba nini? Bastope yango to bacontinue te bastope batika bacontinue te me bakosala nini mpona bino? Bon ndenge eza wana ifo baluka moye mpenza babongisa malamu mboka oyo bato bazwa salaire ya bien soki bato bazwi salaire bamama biso nyonso tokovanda na ndako tokotikila bango nzela na bango kolo me babi mpe Kinshasa yango Congo baza ebele so bapesi papa na mobali na yo mosala to ndeko na mobali mosala bongo voisin soki azwi te eske mboka ezalaka bien? Bon ekozala bien soki ndeko na nga azwi nake epa na ye akosunga ngai soki asungi ngai nakotyata se na masango na porta ndako na vandi nazoteka. Ok, okosenga na chef de l'état nini parce que deux fois balandaka baémission oyo tant que bamama Kimbontie ke na basouffrance nyonso bino bomonaka mpona kobokola bafamille alors ye chef de l'état part na ye eza nini po asunga bino? Bon part na ye nasengi na ye papa Félix mpenza en tout cas abongisa mpenza salaire ya bato ndenge alobaki bato bazwa salaire na bango soki bazwi salaire na bango nyonso ekosila mama abongisa mpenza akokisa maloba na ye ya 100 jours ekende pamba te mama akokisa 100 jours na ye mais 100 jours deja esilaki programme 100 jours esili tomona eloko te yango tozoloba na Kimbontie ekende bomona eloko te tomona eloko te nayebi te 100 jours soki mpe ekokeli kuna na bakonzi baza kuna lokola ye gouverneur aza kuna asamoni 100 jours ekokeli ye me biso na tomoni yango te. Ok, merci beaucoup. Tokomi na suka ya oyo ezalaki émission na biso ya lelo na bandeko bazwaki libaku ya kolanda biso tokorapele bino ke tozalaki awa na komini ya Kimbontie na route mokali esika wapi tozwi bandeko bameki ya mpe koyebisa biso par rapport ya bamusère mpasi na makambo nyonso ezoleka na Congo na biso précisément na Kinshasa awa bomoni na nsima na ngai bamama bazoteka mais ezali mwa mpasi parce que vie actuelle eza mwa mpasi mpona kolonga yango mwa babiloko bazoteka lelo mitindo komi babengana bango bateka lisusu te alors esali pasi makasi esali vraiment pasi bamama baleli basengi eloko moko bakonzi ya mboka botinda plutôt bopesa bapapa misala bopesa bandeko mibali misala bano bazotanga baklasse bopesa bango misala afin ke basunga voilà napesi merci na papa Don Bulamba napesi merci na Aaron Lubamba merci na FC merci na bandeko nyonso balandaka leo njoleo Rebecca Bilenga aza wana mpona bino Blani babi Blani les banquiers Blani les banquiers beaucoup de salutations au revoir et aussi na bandeko nyonso bapesa biso opportunité tonton Guy tonton Willy Wilson Pacifique na bandeko nyonso Hervé Toko babi mon cousin Hervé Toko Hermine Soudika famille Pukuta mobima na Champagne en tout cas mbote na bino tokutani bala esima